Abonnez-vous à notre chaîne Afrique Boigna Télévision. Make sure you have your notifications on at all times. Bonjour, madame Connexion, soya Afrique Boigna TV. Lelo toza une émission na biso ya Saint-Valentin. Lelo toza le 14 février 2022. Comme d'habitude, quand on est au Lobaka, to pesi mbote na bato nyonso o bozolanda biso na Afrique Boigna. Soki zambala liboso na yo olanda biso couple Boigna, s'abonner okoma moko kati na biso. Tant on a le moko kati na biso eza le rôle komi Boigna logique pour famille Boigna. Voilà. Soki pe oza moko kati na biso partager l'émission et ko sala bien. Mbote na maman chérie Saint-Valentin maman. Mbote na patizo la taille S grand frère. Mbote na maman Philbertine Samba, motema docteur Samba na Birmingham. Mbote na ba Saint-Valentin nyonso lelo tokopesa ba Saint-Valentin mbote. Pour le to une émission ya Saint-Valentin. Saint-Valentin la ngaye papa Boigna Saint-Valentin. Bisous zate. Ayo ka no soni. Bisous zate. Oyo ka mon soni. Bisous Saint-Valentin. Mais on va là. C'est quoi, on peut ça bisou t'es. Na kangi yango miso. Peut ça bisou bébé, tika baje, peut ça bisou. On peut ça bisou t'es. Merci. Makamo ka tote o loba mama mariage, yé mo kangi. Papa Boigna omoni. E kangi. Et c'est l'autre. Toye ko pesa maté na biso ya Saint-Valentin. Saint-Valentin. Ceux qui ont lati rouge, moi maman Boigna lati rouge noir, ils a Saint-Valentin. Papa Boigna lati noir rouge, ils a Saint-Valentin. Lelo papa Boigna avant to kota na sujet na biso ya lelo, lelo ils a lisolo ba tout lelo to yeko beta lisolo ya Saint-Valentin. Eloko nini to bengi Saint-Valentin, ya bona kota non na sujet na biso papa Boigna. Merci beaucoup maman Boigna, bonsoir. Saint-Valentin, bref, ezali journée moko oyo ba dédié yango kaka na ba moré. Ngana pesi na mbote. Yumba na pesi na mbote. Na pesi na bizoko iko pesa te ba bona Saint-Valentin zo kote. Biso Saint-Valentin là chaque jour. Chaque jour to na biso na Saint-Valentin. Wow. Papa Boigna. Oui, maman. Saint-Valentin. On a portugais to lobby. Dia de namorada. Ok, non, bien. Te, o sei que bien. Te, ok, non, bien. Oh. Non, bien. Oui, bien. Oyo toke na wana français, les jours des amoureux. Ok, non, bien. Eh bien, bon, so pas na ya. Yo so bagada ke na bien. So toke na lingala. Jour ya bolingo. Papa Boigna. Lelo tozomona Saint-Valentin. Ils ont un couple mingi. Et comment que lelo nde lelo. Papa so azana ote lelo. C'est que yo oza qualifié te. C'est que yo mère a parlé te. Jour à Saint-Valentin, ils ont bon maman bala. Ils ont côté ba conflit. Papa Boigna, on est en question na wana aliposo. Ba mourir. Yon le to lati bo to ko te ya Saint-Valentin o ezokota tozomona o banzembo lelo so papa tiki on anda ko koma rideau yo ko na ko banini avant na kota na deuxième question na nga Saint-Valentin ezalaka nini pona yo eza jour moko oyo vraiment ezolobela kaka makambo kaka poto pesa na ba cadeau to nini Saint-Valentin ezoloba nini Saint-Valentin. Merci beaucoup maman Boigna. Nauti koloba Saint-Valentin ezali en fait bachaka ngo na 14 le 14 février pour à chaque fois ba organisation lukaka journée moko pour chaque date événement moko songolo. Mais en réalité pour na ngai ndenge poser la question Saint-Valentin na bato balinganaka ezala na journée te. De ce que mon toussé a lingé mon toyabi que je t'aime, il est pas donc si moi aussi je t'aime.
soki kaka balingani wana pona bango Saint-Valentin na bango e bandi wana donc chaque jour o bazo ko vivre bolingo na bango pona bango Saint-Valentin yango wana donc pona ngai depuis tolingana ngana yo ti tokomi lelo tozalaka toujours na ba Saint-Valentin na biso ya chaque jour alors pona bato balingaka bamona neti keno mobali abimi atiki ye ye moko rido andako bon en quelque part nalobi bien que biso toye kolobela mutu te mais tolobeli événement yango ezosangisa bato soki yo oyebi ke lobi to lelo to lobi kuna ekozala Saint-Valentin oyebi ke yo kobima okende kosepela mais eloko ne ekozanga ke oyebisaka moninga na yo chéri na yo partenaire na yo boke osepela ensemble moteke soko ke yo moko mbala moko ye akotikala oraisonner mabe lokola eza journée oyo moni ke fo sepela so kaka ye bokende so bokende na bino mambo esili nango voilà nazongisi mabe papa mama pour le journée yango Saint-Valentin de photo lobela on malembe. Merci. Papa Boania. Oui, maman. Talangana, Papa Boania. Si vous savez, Papa Boania, cadeau, naba couple, naba chéri. Chéri, azo la cadeau. Papa peut ça qui flirte. De commencer à dire Maman Boania. Mon bail na Saint-Valentin, après ça un cadeau ti. Pour tel mes appels, beta pe batuna nga pe ba makabwango ozomona camarade ya zo Maman Boania ngamba na Saint-Valentin ta cadeau Saint-Valentin na zuite ya zela ka azela cadeau Saint-Valentin mukola bevenima yango ya zela pe mobali apesa kete sko olobani na ba couple ezokota mbilinga pona azui cadeau te na Saint-Valentin ata fleur mobali asombele tata surprise mobali asali ete olobani nini pona yango bon conseil ezake ndenge na oti koloba Saint-Valentin soki mutu akomisi yango pona date kaka ya lelo le 14 wala nda bebisi événement o ezali mondialement connu ezande date ya lelo le 14 mais na oti koloba ke Saint-Valentin pona baye balingani bamona yango so grand chose te parce que comme grand chose yango ozomona ke ozozelaka cadeau kaka le 14 lelo mais lokola sikoyo bapesi yo yango te okomisi yango grand chose engi koloba ke à part date wana avant wana ozwaka no cadeau te après wana ozwaka no cadeau te do pona yo mobali di janvier au décembre asepelisa koka na date yo ta lelo mutu asombelaka yo cadeau asombelaka fleur asombelaka eloko nyonso oyo sepeli nango bien oyo yo yebaki te asali yo surprise ezalaka lelo 14 te wana ezolakisa bozo vivre vrai amour te parce que date yango bakola yango mpona bamoureux bapesi balobaki journée des amoureux de oyo nyonso asalaka bolingo badedia journée wana mpona ye nge elobaki bolingo ezalaka mpona jour wana te bolingo ezalaka chaque jour alors vivaka Saint-Valentin na yo chaque jour na mwasi na yo na mobali na yo. Merci beaucoup. Papa Boania. Ngayo mo. Papa Boania. Oui, madame. Le za Saint-Valentin papa so na lobby obetali nga ne lobby. Papa Boania déjà oui, maman. Baby. Oui. Ba lobby boy. Saint-Valentin. Ba tout ba lobby. Pourquoi vous fêtez à Saint-Valentin? Batumsu balobi toza obligé to fêter yango batumsu balobi toza obligé te. Pourquoi mutumsu azo sepela na Saint-Valentin mais mutumsu balobi ye Saint-Valentin a sepela raté. Loko yo sepela raté na Saint-Valentin tika ba o bazo sepela ba sepela. Yo pe muto sepela na Saint-Valentin tika pe o alingana nete wana alingate. Mundire mbilinga koti o musicien na biso goganya loba mbilinga
bato basepela na Saint-Valentin te balobi bato basepela na Saint-Valentin baza bobungi bayebi eloko te. Est-ce que Saint-Valentin tokende nano avant nakota na troisième question nanga pourquoi kosepela bato basepela na Saint-Valentin ba o basepela te balingi baninga pe basepela te balobi pourquoi zo sepela pour la Saint-Valentin eza jour moko ya lokuta batia papa bwanya yo koloba nini pona bato baza contre pona bato basepela na Saint-Valentin bato na bwanya oyo bozo ko fêter le Saint-Valentin boyo ka couple bwanya ezopesa bwanya na mama Saint-Valentin madame bwanya yeah papa tant tolobaka bato basepela te la date yango to bato basepela pour la date yango na pesa ba mutu torté parce que na koloba te que non bato basepela nango te ba na raison ah bato basepela nango ba na raison to ba na raison te na ba raison te te ka pesa ba mutu torté parce que moni date oyo ba sala po bato ba reconnaître date wana comme date moko ya fête ya bato basepela na bango et comme à lokola en fait eza organisation mutesala nengwana pourtant do vivre na monde na biso oyo ba date to ba événement historique nyonso o bato ba fetaka to fetaka ezali organisation mutesala yango siko pourquoi basala yango pour un moment donné bazotala bato ndenge to vivre balukaka toujours date moko boye to tiango pone loko boye ah eloko yo so to sali lango date boye monde entier fêta rango et bando zala pe bien so ki yo mona rango mabe et ça peut problème te et ça pas que journal ngo ko manifester no moti so mono na lati rouge noir to na palette noir rouge ba simbani babi ke biso to fêter Saint-Valentin na biso royo sepela no na moti et ça na ngo pe mabeti mais comment na ba o ba sepela na ngo te mabe yo pe o sepela na journée yango comment na te ke o sepela na ngo te mabe société ke na bon omoni lelo par exemple ngana zo ka makambo Saint-Valentin lokola ba religieux omoni lelo ba religion ba sala ka nini omona ba te église tel ba pona teni na bango pembe ba te église tel ba pona teni na bango ya vert misusu ya noir mususu ya rouge mususu bato na bato bazo ko s'identifier ne loko na bango ba sepeli na siko loko na ngana lata ka teni ya pembe par exemple na moni ke ba religion na balinga na bango ya vert est-ce que talinga loko na ngana lata ka teni na nga ya vert est-ce que ba religion na batan ba lamta na bango ya rouge est-ce que talinga ite ndenge moko zwa ka biloko loko la biloko to liaka ezana mutu musa sepela na viande oyo mais oyo aliaka na ngote mususa sepela na wana mais oyo sepela oyo pa aliaka na ngote est-ce que faut beaucoup me sans problème et ça problème ite ezaka ke yalinga ne wana ye pa linga ne oyo loko lezaka ka eloko oyo batu batie na mutu balingi basala na bango tika na mutu asala kango asali parce que un ezoboma na mutu te ezonyokola na mutu te ezo sala te ke mutu abebisa makambo na ye pour la journée o ya le 14 te soko tali yango esala kono eloko te ezala ka tongo moko boye midi moko boye esili ne papa bwanyo le bezaka lokwa ba journée nyonso voilà to komisa mo penza te lokwa journée moko spécial pour journée nyonso papa bwanyo na mona ngo ezaka spécial na bomo na biso bato justement ezana encore le 14 février date le 14 février on tola ti rouge noir to sepela déjà to zo mona te lo nini o to ko sepela ko le ka jour ya lelo papa bwanyo oui to sepela déjà donc le 14 wana pona ngai kutu ngana mona ngo eza jour moko on dirait ya repos le 14 soki le roi biso to message au sa ba jeune papa bwanyo to sa na biso pe ba jeter tobi tepo eloko wana on dirait et comment eloko moko yango na lobaki papa bwanya de commencer le ki papa bwanya ba cadeau na lobe déjà le papa ba cadeau to na lobaki yango ba cadeau papa yo mobali Saint-Valentin ozotika mwasi no na ndako na butu pia obimi na Saint-Valentin okoya lobi na tongo mama tikali yemo bakomo benge rideau
bambanda bakoma otindele message mokola Saint Valentin babimande nanga papa pone yoza mobali donc mokola Saint Valentin ba jour eza spécial o eza ke o ko bimana mama ozobima ona mwasi mususu donc c'est que mwasi wana za spécial koleka mama ya ndako. Bon ngana oloba boye déjà tout tu koloba ke journée eleki journée ezalaka te po tomona kaka ntongo etanaka mo ebimaka pa ebimaka kaka ekenda mpe kolala pa elalaka kaka donc elingi koloba biloko oyo yo okolia na Saint Valentin na journée yango olia yango déjà mpe olia kango mayo komela mokolo yango omela yango déjà mopepe ozo respirer mokolo yango kaka korespira ozomona te kochange lo te voix oyo olobaka yango kaka ozoloba c'est-à-dire bato yo omonaka bango wana kaka ozomona siko fo koma na niveau wana oyebake lokola terre etournaka journée etournaka makambo nyonso etournaka donc ndenge lundi elekaki ndenge mardi ekoleka ndenge mercredi ekoleka ndenge jeudi ekoleka ndenge vendredi ndenge samedi ndenge dimanche ekoleka ndenge moko mpe basanza ezalaka tozalaki na janvier tokomi février tokokoma na mars ainsi de suite donc elingi koloba ke lokola tozolobela Saint Valentin yo mama kokomisa yango problème te nauti koloba bémission mosusu ke eza makambo mosusu eza facile eza kaka facile soki ofacilité yango osimplifie yango omona yango aya nango elo te mais ekokoma mpe difficile soki orendre yango difficile soki olobi okomisa yango difficile eko mpe difficile donc nyonso odépendre na yo ndenge ozolinga likambo yango ezala papa akimaki yo asali mabe tobeteli ya maboko te yo oyebaki te parfois olalaki parfois olai distrait ye akimi azongi mpe te ayeti lobi mais sikoyo omoni kaka soki osimplifie yango mbala mo papa komona yo okeno na mwasi moko ya bwanya po eloko nga nasalaki ngai papa nakalisaki eza grave nakalisaki mama akosundola bana ye mpe alati mbangu abandi koluka ngai abandi koluka ngai mama atali boabi mais papa ndenge ake kona bwake wapi soki ake omela masanga naka yango amelaka na ye soki ake olia kuna biloko wana kaka yango aliaka na ye soki akei kokutana bato wana akutanaka ne na bango deloko asika asali eza te mais lokola nayebi kazala ana ndako ntongo etani akoya na ye omoni asimplifie nango mama silika te soki azongi akole papa na nzoto te nalobi bien asimplifie yango soki obandi koluka okomisa yango dire ekomi grave lokola likambo malunga sikoyo bato abwani ata bakomona baloba o mama nini sikoyo bando pesa explication nini papa na Saint Valentin atika ye ngai abimi na akesepia na basi mosusu ngai nakoma na aka arido sikoyo ntango azongi ali na kole papa babuto nyonso na kati ye mpo na supporte te autikaka na basi mosusu libanda oyebisanga nano estce yo ozalaka rido kasi so ozotikana na ndako papa bwana nakokomisanga rido yango nalobi te estce mwasi alaka rido eza na makambo mosusu yo moko ozoluka komikolata yango ya yo te parce que oza mutu otambola rido mutu etelema yo otambola kasi na sansi ye alobi ke akomisa ye rido atika ye na ndako na bafeti abimemaka ye te na baevenema oyo nde toloba ya Saint Valentin ya lelo papa akende na mwasi mosusu te simplifie yango suka nango mokomosu okomona omonisa soki obandi omona makambo yango grave mokomosu okoloba mpe keno osiliki mpo papa aboyosombela ngai mosuni aboyosombela ngai mbisi ya mai yango nasiliki aboyosombela ngai mosuni ya nyama tele yango nasiliki ngai koma namona yango nde ondire à peu près mais papa oui yo oza papa ntango ngai na oloba boye nazwi par ya bamama yo mpe ngai nazwi na opart na oyo ya bamama yo mpe olobi te papa oyo totikaka basi na biso na ndako eza nango easy papa mwasi no azolelalela bobimaka na ye na se yusko osondiri otiki bapapa na dale vide ye papa te ngai na oyo ezali émission ya bwanya topesaka bwanya na bato oyo bazolanda biso oyo bapesaka biso confiance bayebi eloko nini na oloba tolobi boye
Nous se dépendons de la maturité à moi si et la maturité à mon bali. Pourquoi si ko yo okimi moi si? Moi te que maturité na yo ekomi na muke. Pourquoi yo pe moi si ce côté mon bali azonga ki okomi si ngo grave. Pour soit kati. Pour maturité na yo pe maman. Papa bonya za. Kati ba buto. Papa bonya ala. Non, ça ma maturité. Papa bonya utili banda. Omoni madame bonya. Ezana makamususu na vita nga na tala batu basala hamu. Na lobaka ah. Soki ba lobaka ke no. Mutu azala capable ya kozwa cerveau na indam a charger en mutu wana pour aider ndele batu mingi to eda ba ona vie. Pourtant musuma kamusozo silika nango isifika bazwa cerveau muninga wana ba peswa munambo. Au moins on comprend que oh pourquoi non ça maman pampo. Mais tellement impossible ya moto edaka batu na maloba na biso. Oyebi lelo batu boni bakenda na ba Saint-Valentin bazoka babukana badaya parce que l'autre le belaka Saint-Valentin. Parce que ceux qui ont maman oyebi ke ils ont batu bakenda ka bien akenya bien nda kone mazongi ake se trouver à l'hôpital ta on se parle ngo écoute ya masanga zoe bana esote ke ils ont ngolo comme colonos. Akwe na libulu soki pota munene ake se trouver à l'hôpital abukani musuku tu pas zupe likama akufi so tango na yolo bani parce que yo banda mona ka ba memayo so tango su mutanga memo yo na suko muta se trouver à l'hôpital botango wana yo ponga olo baki ah ngape fana kende ka ngape na ko hôpital ndenge ya bukana ifala memanga ngape na bukana ndenge ya kufi fale nga ba amemanga pe na kufa te koloba ngo sute parce que moni ke kune komi dali kama ya on a lobi makambo nyonso fo à un moment donné o minimiser ngo elo muso ko pesa ngo importance belete parce que moni mama lelo ngano to vandi boye to latika boita muso pour une émission certainement za pour na émission nde to sali ke a to présenter ngo pour epesa couleur émission ma mutolo. Yes. Mais tant mususu nzambe so abateli biso to mona Saint-Valentin do date wana mususu tant so to lata biso boité prochain 2023 tant so to lata biso boité son ko to lata boité émission tant to lobela Saint-Valentin yo zonga sko émission alelo o lo bakete batu wana balata kango ka juste pour apesa biso information ba faire passer message mais até que to zalaka obligé que non maman déjà boya le ya Saint-Valentin le faux rouge noir, on appelle faux rouge noir. Rouge noir, voilà, bâton pour qu'il doit tirer. Faut à flair, mais c'est autant pour la tête, c'est le barreau. Non. Pour dans le bas qui déjà que biso Saint-Valentin pour na biso elle chaque jour. Au moins d'abord on peut sabino pendant vraie définition na yemo Saint-Valentin. Le roi de comment na Google, so bolingi bobeti, comme quand Saint-Valentin, on peut sabino ba explication naie pourquoi bestoraka date wana azalaka nani ainsi de suite tellement ça moi makambo belé moi to kota ba détail wana ezate na mutako ko fouiller information à comprendre quoi c'est ya moni ba breja quand ba lobika ezali fête ya ba mouré or que tant ba lobi déjà fête ya ba mouré est-ce que na mouré azalaka date pour ça pour se faire sa mour nae non donc ba tu ba expliquer bino likambo susu bino pe bokuma okena ngona makambo mususu ba lobi za fête ya bino bato bolinganaka do mwasi alinga mobali ne makasi mobali alinga mwasi ne makasi balobi feti wana ezali ya bino bokoki kovanda na ndako bosombi ata litre na bino mai bomela bota télévision na bino bopase feti na bino mai na bia mai ya mai litre mai bochango wana chena verre botutisi ya mon grand omelisi moninga pa melisi Saint-Valentin. Ok, merci beaucoup, Papa Bonia. Donc, comme nous sommes sur tellement d'émissions, il y a Saint-Valentin, nous avons pendant qu'on vend de l'amour pour les mingité, ou déjà, tout le monde va comprendre les bisous. Les locaux, les hommes, qui ont Saint-Valentin, tu as ça va Valentin, va Valentin, on beauté. Tu as ça va couple, ou bisou, tu yebi, couple, ou to yebité, en tout cas, vous fêtez bien, ou va fêter bien, ou va fêter raté. Vous faites PKKT, mais ils ont kaka bien.
ndenge kaka bozalaka na couple bien to na posa ba couple za bien to zela ka Valentin te lelo na yiko pesa mbote na ba Valentin na ba Valentino couple nyonso o baza ba amoureux na ba amoureuse na bandina mama Philbertine Samba motema docteur Samba yaza couple Saint Valentin topesi mama Micheline Lubuya na Soudaf madame docteur Lubuya Saint Valentin na yo topesi Clarisse Malungu na papa Lukombo na Toulouse Saint Valentin na bino topesi vie na Emma Baka papa Weston ya bola ba Weston na mama Nadine mère abu pia na Italie ba Saint Valentin na bino toye kopesa HD la merveille maman Versace couple Versace couple Royaume na Belgique na mobile ne Patrick Bendela Saint Valentin na bino toye kopesa Mifinda la ya Konde na papa Guilin Kisiswa na France Saint Valentin na bino toye kopesa Ginette Lunungu na papa na biso Persisia Saint Valentin na bino toye kopesa Eva Matoka Panda na papa Bode Panda na Swindon lipasa ya papa Bwanya Saint Valentin na bino topesi Chantal Limeso petite sœur na mobali na boyfriend na biso Fleury Poutou na France Saint Valentin na bino topesi Patizo la taille S na France na mwasi na Sandra Lutonadio Saint Valentin na bino Saint Valentin na batu nyonso ba o nyonso na tangi te bolimbisa ba kombo ekimi bino nyonso ba Saint Valentin na bino donc na ba o nyonso boza abonné pa mama Bwanya ba Saint Valentin na bino donc ba mbote donc batu nyonso tolingi bino mingi to comme na biso na suka émission na biso papa Bwanya oui mama Bwanya Saint Valentin papa Bye bye.